na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu baetaki na mokanda tata nzambe tokende kozwa mokanda na biso na maboko mpe baetoyaki na mokanda te tokozwa bapapie na biso na babuke tokoma tokotanga yango na bandako na biso tokotanga mokanda na biso ya psaume oyo loyembo ya bayuda psaume 117 1 jusqu'à 2. Psaume de David 117 1 jusqu'à 2. Soki tozwi tokotanga na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité durera à toujours. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité à toujours. Louez l'Éternel. Tokoka banzembo ndenge bakora biso na mokolo molelo. Na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu tokozwa lisusu mokanda na biso ya bomoi tokotanga na mokanda na biso ya exode ou mibeko. Na kati ya mokanda exode tokotanga na exode chapitre 20 verset 1 jusqu'à 17. Soki tozwi tokotanga ngo na kombo misato ya bule. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans le ciel, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punisse l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent. Et qui fait miséricorde jusqu'à 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour les sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui s'est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartient à ton prochain. Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit. Tokoka lisusu banzembo ndenge bakora lebongisi biso. Na komba tata ya mwana mpe tata molimo santu na baetoyaki nsima tobandaki na mokanda na biso ya bayuda chapitre na yango 117 du premier verset au 2e tolekaki na mibeko zomi du commandement chapitre 21 jusqu'à 17 sikasika awa lisusu tokozwa mikanda na biso na maboko obie tokozwa bapapie na babiki na biso poke tokoma tokotala mokanda na biso ya premier roi chapitre 17 tokobanda na verset 8 jusqu'à 16. Premier roi 17
8 jusqu'à 16. Soki tozwi tokotanga na nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Alors la parole de l'Éternel lui fit adresser à ces mots. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ordonne à une femme veuve de te nourrir. Il se leva et il alla à Sarepta, comme il avait à l'entrée de la ville. Voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je t'en prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je bois. Et elle alla à chercher. Il l'appela de nouveau et dit, apporte-moi, je t'en prie, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant. Je n'ai ni rien de cuit. Je n'ai aucune poignée de farine dans ce pot et un peu d'huile dans une crèche. Et voici, je ramasse des morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Et lui dit, ne craignez point, rentre, fais comme tu y as dit, seulement prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu l'apporteras, tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, la farine qui est dans le pot ne manquera point, et l'huile qui est dans la crèche ne diminuera point, jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Elle alla et elle fit selon la parole d'Élie, et pendant longtemps elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. La farine qui était dans le pot ne manqua point, et l'huile qui était dans le crèche ne diminua point, selon la parole qu'Élie avait annoncée, que l'Éternel avait annoncé, avait prononcé par Élie, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Avant, il y a quoi nous là, dans combat tata, il y a moi na tata molimo santo. Zambe na biso, zambe amawa, papa Simon Kibamba. Il y a solo, ngai papa yo sur la terre, liboso, il y a basantu na yo. Ngai moko na mikokite. Pamba te, nazali mutu pamba. Bawe bafandi liboso na ngai. Zali bato binene, basamba, badokter, bato mingi na ndenge. Kasi na grâce ya moko pesi ga opportunité te mo liboso na bango. Tika ete manyoso bato te pana yo. Papa pesa biso batoi ya bomoi, lokola biso makanisi ya mabe, lokola biso ba distraction, lokola biso moyini satana katikati na biso. Manyoso tokoloba awa te pana yo papa sikikima. Utilize ngai lokola instrument simple. Tika ete moko kwa osi manifeste mo libo santo papa sikikima mtenga na komba tata ya mwana petita mo libo santo. Amen. Papa, mama qui mangiste comme bomesa dans la lingomba na biso, tokosenga bolimbisima na biso eza bien te. Biso nyonso toyebi culture na biso bakimangiste tobandaka na banzembo. Banzembo ya kala mpe na banzembo ya sika. Ndenge tata molimo santo ayebisaka biso likolo nyonso. Banzembo ya kala ezali oyo tozali koyoka, oyo papa Davidi, oyo basafa, oyo papa Salomo bakomaki na kati ya mokanda biso. Na banzembo ya sika ezali oyo biso moko lelo oyo tozali vivant, tozali koyembela tata Nzambe. Wana ezali biso na biso bakimangiste.
Ce qui est lobby depuis 1921, on a inspiration de Bosso et Bandaki. Til le loyo, total tokomi na banzembo boni. Je pense même somme oyo tozali kotanga. Ekoki kozala moke, mais oyo ya biso batimangisi eleki ebele. Pamba te molimo mosanto azali katikati na biso, azali kopesa biso banzembo mikolo nyonso. Ya solo papa mama kimbangisi te ndenge totangaki na mokanda na biso ya psaume 117 ezali koyebisa biso likambo moko: louez l'Éternel vous toutes les nations, célébrez-les vous tous les peuples. Biso nyonso bato ya mokili tokumbisa tata Nzambe. Biso nyonso bato ya mokili tosanzola tata Nzambe. Biso nyonso tozali na bomoi toyembela tata Nzambe. Pourquoi Nzambe arekomandaka biso mikolo nyonso kokumbisa ye koyembela ye? Mingi tolandaka na libondeli ya bato misato ndenge babiso biso kata libondeli. Soki biso toza na bomoi, ce n'est pas dire que biso toza bien koleka bato nyonso. Bamoso za bopito, bamoso za baprizo, baza kozela tata Nzambe asesa bango. Mais biso encore tozwi occasion lelo toza na bomoi, toza malade te, toza ba problème, quelque chose za ba problème biso de mais toza na bomoi kaka. Ko respirer na aspirer Nzambe apesi biso, yango aza ko recommander biso tokomisa ye. Pamba te bazali na ndako ya la mort. Lelo je ne pense pas que maman bazali kokomisa tata Nzambe te. Peut-être bazali na ba hôpital. Dans le cas peut-être que je vais comme ça tata Nzambe, mais bazali peut-être na ba sérum ou bien na ba oxygène comme ça tata Nzambe te. Mais bazali peut-être na ba prison condition ya bien, bon tu faut la terre si comme on a kona ba comme ça tata Nzambe. Mais biso na biloko nyonso wana Nzambe a épargné biso. Toza en bonne santé, yango za to biso to comme ça. Kokomisa wana ndenge toyembela tata Nzambe, pona nga papa chanza kalobaka kezalaka ko prier des fois. Toyembela tata Nzambe, en même temps tozali ko prier. Toyoki banzembo nyonso apesi biso kokola lelo, ezali banzembo kaka ya mawa, ya prière. Pourquoi? Donc ezali tozali koyemba ba kokomisa, en même temps tozali ko pesa pe ba doléance na biso. Tozali ko pesa pe makambo na biso, ba souci na biso tozali na ngola kati ya banzembo. Mais ceux qui ont un papa maman qui bandit c'est de aimer la carte tata Nzambe. Tu comme ça carte tata Nzambe, je ne sais pas quand le programme bisa prier tout ça la carte Nzambe yo kaka ou bien na oyo pe tout ça quand na carte na ba nzembo na biso. Pamba te to yeki ke yo na qui bandit c'est journée de ce mobimba ko ki ko silate sans fois to e bata nzembo moko. Pourquoi? Et tous allez koyemba nzembo ezali kozokisa biso makanisi, ezali kozokisa biso na présence ya tata Nzambe. Ata tongai tosala lisumu diekendo soki nasali boye Nzambe akosilikila ngai. Ata soki tosali lisumu diekendo awa nasali lisumu funa kende kosenga bonimbisi. Tala importance ya banzembo ndenge ezali kosala. Mpe banzembo tozali koyemba tata Nzambe ezali ya kokumisa ye ndenge aprotége biso, ndenge azali kobundela biso butu mpe mwa bitumba ndenge na ndenge. Na biso boye tomonaka yango te, kasi na molimo toza na bitumba ebele balandaka biso butu mpe moi satan atikaka biso te. Et encore biso bana tata Simon Kimbangu mpo na nini ayebi misio biso toyelaki yango na kati ya mokili, mais tokovaincre satan na makambo nini na banzembo. E tozali koyemba, tozali kokimisa ye mosika, mpe tozali kobela présence ya tata Nzambe azala pembeni na biso, aépargne biso mpe abundela biso, ou bien atinda biso baange na ye baya koprotege biso. Voilà l'importance de la Nzambe de Bolognos. Car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité a toujours. Et sa fidélité dira à toujours. Louez l'Éternel. Grandeur est à mon ennemi. Puissance est à mingi. Et fidélité n'est pas la biso. N'est pas à l'oba qui n'a pas comme la biso. N'a causé la bine et si kanyoso. Ce que mon béninga est la causana. Donc, à la vie qu'on respecte. Promesse n'a pas qui n'a pas comme la biso. Mais si comme biso à l'éloyo, l'iboso tata Nzambe tozali kwa na bonne nini. Mingi to kanza peut-être de notre barake. Banze motoye bakazanga ko prier devant. Tout le monde a les armes c'est qui non. Il y a plusieurs gens qui ont déjà fait l'expérience.
bayebi banzembo na bango bayebi ata soki ezali temps ya kolala ube sa temps ya bapriere amoni aza okipe na misala moyen akota na priere peut-être ya misala kolongola ngai na se na motema na ye abandi koyeba kaka me banzembo nini yambaka kolela tata nzambe nzambe directement aza pembeni ya ezali koyokela ye tozwa exemple ya nzembo moko bapesi biso mokolo lelo oyisu mwana Daudi. Papa déjà je sais pas si je peux compter ça biso nzembo wana nzembo azana kikongo tola ndango très bien so toyoka kango très bien tota la prière ni ezana kati ya nzembo wana et puis prière wana ezali mpona banani oyo bayembelaki prière wana toyebi à l'époque so totana mokanda ya tata nzambe histoire ya Samson devant bapilistine ezalaki ndenge nini alelaki ndenge nini liboso ya tata nzambe mpe biso lelo de même aussi nous avons des combats oyo ezali kolanda biso botumo mais à travers banzembo wana nzambe azali kobundela biso mais so biso toyebaka te nzambe akobundela biso ndenge nini pesa biso nzembo la liboso à tata nzambe à travers banzembo tozali koprier déjà directement biso tozali komona ke tozali na miso za komona nzokande tozali de bato bamoza aveugle mais à travers l'évocation de Tata Nzambe azali kobunda biso ya bitumba oyo tozali komona yango te ndenge mutu azali kolela liboso ya tata nzambe mais soki totali ndenge azali kolela akendaki na kwente obe na ndako obe na chambre ake kofukama abandi kosambela abandaki kosambela na kati ya banzembo donc banzembo na biso ezalaka priye tozali kosala kosa tata nzambe mais sikoyo biso soki tokomi na ntango ya koyembela tata nzambe totalaka sikoyo ndeni toyembelaka nzambe na biso ndeni tobondelaka liboso ya tata nzambe papa mama kimangisa nzambe azali korekomande biso kati ya mokanda oyo koyembela ye kokomisa ye biso nzambe apesi biso mongongo ezali mpona kofinga bato te ezali mpona kotsola bato te ezali mpona koswana te kasi ezali mpona koyembela tata nzambe mais lelo mingongo na biso totransforme yango tobandi koluka tofinga yango bato tosala makambo mabe na mingongo na biso toyeba bien mokolo ya suka nzambe akotuna biso mpona mingongo apesaki biso kaka mpona loyebo nzambe akoki kobikisa biso papa tange nayebisaki biso na nzembo moko ya enzambiame mpuluza ayebisaki biso soki bozali kobondela oza na kati ya bolingo mibeko misala soki oyebi nzembo atanga njangete nazali mosika nakoya directement mokena ayebi na likambo wana ozali ason vivant nani akei te atiki biso te me ele azalaki ye moko mobimba ayebisi biso ndenge wana mais sikoyo biso toyebaka banzembo wana ndenge nini mais awa mokanda aza koyebisa biso louer l'éternel topesa ye gloire na ye toyembela ye tosanzola ye tokumisa ye ye azali mokonzi ya bakonzi soki yo na ngai lelo tomboyi kokumisa tata nzambe tokumisa satan mpe tokumisa nani tosala makasi papa mama kimambise toyeba ndenge nini akoyeba tata nzambe mpe ndenge akose concentre na kati ya banzembo na biso nyonso ezalaka nde mabondeli wana
ezalaki na kati ya mokanda na biso ya psaume de Davidi toleki na mokanda na biso ya mibeko. Papa mama kimangise mokanda mibeko mpona biso bakimangise ezalaka lokola obligation. Eza obligation mpona biso kimangise mpe Nzambe apesi biso mokanda oyo eza lokola eza obligatoire pour que yo nanga tosa mibeko pour que tokota na lola wana ou bien na kembo na yo ya keko bongisa biso. Esika nyonso eloko ya malamu ezalaka jamais kozwa na PTT. Bato mingi bayebe ba histoire ya baoyo bakenda kokreze ba diamant ba or. Okomona batimi libulu molai peut-être à 20 mètres boy pe bakoti na se boy. Bake koluka passe. Yo nanga so tozwi eloko moko tozwa telefone na biso. Tobaka yango na se na mbeto na biso. So tolingi to récupérer yango, to récupérer yango na PTT boy na telminga molai papa Joshua na zwa yango boy te. Na kofukama pour que na récupérer yango. Eza kolakisa nini? Pona mibeko tata Nzambe apesi biso eza na eloko kitoko asabokisa biso mais atieli biso mwa motango. Atieli biso eloko moko pour que biso totosa pour que tokota na kembo na ye. Pour que totosa pour que tozuwa eloko kitoko wana. Motango ezali nini ezali di commandement. Di commandement oyo ba pasteur, ba diacre, ba catéchiste mate ande na nde tosi tozwi yango. Pe ba exemple ande na nde bazali kopesa biso motumo oyo. Mais soki totala kati na biso tozali kotosa yango te. Masumu eleki ebele. Esika nyonso Nzambe azalaka kime ezalaka. Mpona komona lisusu ke kime Nzambe azali lisusu na biso te tozali komona ndenge mokili ezali kotambola. Badirija na biso moko d'abord boyoka ezali te. Biso bato mpe badirija za kodirige biso na kati ya mokili boyoka ezali te. Na kati ya mangomba de même aussi boyoka ezali te. Siko tokoloba ndenge ke Nzambe azali. Nyonso ezali mpona nini tozali kowelela. Nyonso ezali mpona nini tozali na mitema ya mabe ekobunda. Toyi makila ya bato banda kotanga motumo oyo nyonso Nzambe apekisi na di commandement yango tozali kosala. Nzambe akoyokela biso ndenge nini? Nzambe akozala biso longo ndenge nini? Mais mpona yo nanga kimangise bapesi biso di commandement oyo pour que tous se préparer oyo nyonso makambo ezali koleka kati ya mokili oyo tozali komona toyeba ndenge na kobenga tata Nzambe toyeba ndenge na tokozala peme ya tata Nzambe il faut tozala na savon nini bapesi biso di commandement. Di commandement ezali mpona nini? Pour que yo nanga tokota na kembo ya tata Nzambe. Na kati ya mokanda di commandement lelo tokoloba mingi te tokoza exemple moko. Ezalaki na papa moko azalaki na bana misato. Papa wana na fanda kwandi ti amoni ok. Gonga na nga esi ekoki. Ipona kembe. Papa wana ke mosika. Ava akenda bela ki bana nyonso misato afandisi bango. Abisi bango. Par exemple, donc je vais papa Yosho. Aji mama Davina, mama Kende, mama Divi, na lingi na Kende. Kasi kwa nazale ko Kende, aki ko bokisa bino ele wa kitoko. Eloko na tikeli bino ezale nini? Nzete oyo, mutu na nzete na ya 10 mètres. Na okoma kuna na kobekisa bino soki bobandi ko ya mutu azo nzete na ye na mapeka. Ube na mutu aya na go tikuna na zali. Eko ede bino na nzela. Ok. Papa juste le voyage na ye départ ake. Kuna papa kendaki akomisi makambo nyonso akomisi très bien ekomi kitoko abengisi bana na ye sikoyo boya kote pour que to kosepela. Mutu na mutu azwi oyo tata na ye apesaki ye. Ils étaient à 10 mètres. Babandi okenda kati ya nzela.
Mwana liboso amoni que les étoiles comme kilo mosika distance pe ezali molai. Ah, dans le moins 1 mètre. Et tu as 9. Comme ça, on a expliqué papa. On va dire qu'il y a Nazela. Il y a mis malé pas bon, ah, et comme il m'a dit pas casse, il y a pas une distance à 2 mètres. Et tu as le 8 pour un kilo et le kaki. On va dire qu'il y a oh, il y a sous le bas qui gagne à Colombolate. Si il y a des années que nous sommes là 2 ou 3 jours dans Zéla, nous avons ça la même. Nous avons ça la cause, tata na biso yebisa biso, to koma na ngoka ka 10 mètres. Bande kona na Zéla wanda ki kosekaye, ko yebisa ke ko kufwa. Na kilo oyo, o kufwa ngo pama. Lokola pe ba mettre mosusu pour que za moi kwa ki to ko do mema. Aboya ki. Tellement voyage ezalaki mulai. Moi, je suis apercevoir qu'il a dit qu'il a 10 mètres de papa a pensé qui est jusqu'à tel point, comment il dit bosso, moi fleuve ou bien moi rivière ezali bosso na bango. Rivière wana et l'eau est côté bango que va traverser, il fallait zéter wana à 10 mètres. Moi na liboso comment qui le quoi l'ongola qui moi charge, la zaki ma casse. Atiaki na 9 mètres na ye, et ati yango na rivière wana, et koka quitter pour que à traverser côté Yami Balé. C'était difficile pour qu'elle traverser. Yami Balé peut ailleurs. Dans le terrain, ATP et qu'on quitte. Oh, il y a souvent un mandat qui est conséquent. Oh, il y a un mandat qui est malin, la kotosa, oh, il y a un mandat qui est bango. A comme qui na rivière wana, a tiens été naé. Et comme qui m'a mesina à traverser. Condition de ce qu'on traverser, on récupère pas les étés naé, aucun à côté, au côté à côté, mais qu'on pèse à côté de soutien. Le collègue a traversé qui a tiré pas les étés naé, et que côté mon sous a dit que vous avez un papa naé à côté de l'ici. Bah oui, mais bah tout ça qui était, les états papa naé, comment qui m'ont poussé, batika qui n'a côté, bandi comme on la passe. Wana ezali nini ezali biso bakimangise lelo yo papa zange na kuntima ayetsa biso na keko bomisa bino esika kitoko et avant akenda tuna kibiso bolingina kendo bela kende to répondre papa kende ko zobiso no na kitoko mais après ça kibiso complément du commandement ay biso pour que pour traverser boya côté kuna na zali ga jangenda il faut bozala na du commandement. Mais dans la psychologie, ça dit commandement. Combien de temps on a dit commandement? Ah, Gaï, ma commandement, nous sommes tous à kasi moko kaka, de na tous à canter. Wana moko, et comme ça, ça peut se comprendre dans la game à papa de Genda. Mon sac, on va gagner, nous sommes tous à kaka, mi balé de la koya la kayango. Voilà des années problèmes dans la salama kasi, c'est le moment. Au koyate, sinon mi balé wana, et comme ça, ça y en a la bukota, n'a qu'un batata simotiba. 10 commandements ezali pour la biso bakimandise pour que tokende kokutana tata jangenda pour que tokende kokutana na nzambe na biso ezali pour ezali katikati na biso siko soki na kati ya bo wana to bandi kolongola mandambu teleli to ko traverser mingi basi basaba vache ya mituka na ba village na ba pays mosusu te ndenge zalaka ndenge ba bon zalaka ata ce pays to bantu tous les gens qui ont Kinshasa, Mamata, du coup, il y a pas de Zalaka. Tous les gens qui ont Lubumbashi, pas de Zalaka. Ceux qui ont 1 mètre à peau, BBC en go, ballon en go. Dès les moutons qu'on traverse, dès les yomos qu'on traverse, et qu'on a difficile. Mais si comme Bisso, papa, j'ai rien à faire, c'est Bisso pour. Après, c'est Bisso pour très bien. Bisso pour ce que tu m'as dit, qu'on a bunda. Est-ce que nous, si le Bisso, tu as un côté, tu as un côté, papa, j'ai rien à faire, Bisso. Ceux qui ont tous ça 10 commandements. Papa, maman qui m'a mis, c'est tout ça 10 commandements. Les alliés, c'est là où ils avaient appelé ces missions pour que tout le monde aille. Les alliés, ça va pour la mission qui m'a mis. Les alliés, ils avaient un mot mobile. Pas mater sur les 10 commandements. Ceux qui ont béni dans Zambé, comme ça, pas mater aux alliés propres. Pas mater liaison dans Zambé, Zali.
Papa te coupir les alités. Zambia koya directement. Mais ceux qui t'ont constaté, couper les alliés, attaque ton bel de Zambia koyoka la biso mawate. Pamba te aussi ton bel sakala. Les lois bato mingi ou bien biso bakimaniste. Tozali kosala masumu, tozali ko se repentir te. Kasi to yebite ngongate, to yebite jour te. O tata Zambia kokata mokana. Kosala masumu ezali kitoko. Kasi yaba na kati na molimo na yo okufa deja. Na bonzoto to comment tozali kotambola. Kasi na molimo na biso ezali ndenge nini. Lelo bato ebele na kati ya mokili. Soki atambo na bilamba ya salite et surtout quand lokola biso ba États-Unis ba Europe, okomona mutu nyonso abanda kobeme papa yosho. Po lotamaki na bilamba boye. Mama no wela sa ko komisa papa bilamba. Wana ezali bilamba bonzoto. Boza koyokela ngoma wa. Sika soki papa sha kwena lisumu nini tosala kango pour ko aider pour to aider papa yosho akota lisumu wana te. Soki papa sha kwena lisumu nini asala ka pour que azonga tata Nzambe kotubela kasi totubela kati tozali kokagama na mabe na biso mais tozali kolela Nzambe akotisa biso na kemone Nzambe akotisa biso ndenge nini tant que tozali na kati ya masumu tant que dit commandant tozali kotosa te tant que mitema na biso ezali na salite mais bonzoto na biso te ezali propre tozali kobongisa nzoto mais molimo tozali kobongisa yango te tosala makasi papa maki mazi ndenge tozala souci na banzoto na biso toza pe souci na milimo na biso mingi tozali kotambola soit disant que molimo ezali vivant zoka te molimo na biso si ekufa kala mpo na nini na masumu tant que tozali kosala masumu tose repentir tozongela tata Nzambe banzembo nyonso bakolapesi biso mokolelo ezali kozongela tata Nzambe ezali koyebisa biso nde tozali kolele kosala tata Nzambe mpona kozongela tata Nzambe to prépare toujours bavi na biso ya mokili te kasi to prépare vi na biso ya lola awa na mokili yo naka kimanze tozali bapaya tokoleka mais tomituna sikoyo zela wana toyelaki na kati ya mokili tozalaki baange kozonga na tozonga lisusu baange nawe mabe tozali kosala nawe bi commandant papa pesi biso tozali kotosa yango te esi tokozonga lisusu lokola baange question ezali epai ya yo epai ngai papa mobangi mangisa koleki apesaka biso Nzambe akitina selongo na banjelo baye biso tozali baange na tata Nzambe mais soki tozali kosala lisumu tozali susu baange ya tata Nzambe te tochange automatiquement tokomi baange ya Satan totosali commandement tata Nzambe wana nde nzela na biso wana nde mpo na biso wana nde telefone na biso kobenga tata Nzambe soki tozali na mileko soki tozali kotosa yango soki tozali propre place biso tokozala obengi papa koya kosalisa biso wana ezali na kati ya mokanda na biso ya 10 commandement mpona kotosa Nzambe toleki na mokanda na biso ya premier roi papa mama kimbangise na kati ya mokanda na biso ya lelo ya premier roi toyoki ndenge mokanda yebisi biso premier roi 17 du 8e procès mais soki tobandi yango na evangeli tokoyoka ndenge nini Nzambe atiaki punition na bamboka mosusu mbula ebandaki kobeta te ezala Afrique ezala Europe Asie Océanie États-Unis soki mbula ezali kobeta te ata tozala bastoke ya ndenge ya biloko kolia biloko wana esilaka kaka pourquoi puisque ezali kaka kobima mais kokota ezali kokota te total exemple avant que papa na biso Joseph akoma mokonzi na Égypte Nzambe apesaki bana Égypte message 7 ans ya abondance biloko kolia na 7 ans ya nini ya calvaire biloko kolia kozala te apesaki bango message na bandono de même aussi à l'époque du prophète Élie
prophète Eli esika bandaki kofanda Nzambe amonaki lokola esika wana zala makasi kozala crise ya makasi kozala asala nini Nzambe abimisaki na mboka wana manda kofanda atindie na kote ya Loria aise kuna nazali kotinda yo okokuta na bakolobo bakobanda kopesa biloko kolia na tongo bakakopesa biloko kolia akeke kepake komela mali na poko akepe bapese alepe akeke kepa komela mali mais lokola ezalaki saison sèche mbula bandaki lisusu kobeta te mai wana ekaukaki ube esilaki biso toyebe toki kolia te sans fois tomela mai Nzambe amonaki mosali na ye akosala ndenge nifo alongola ye atinda esika mosusu premièrement ezali koyebisa biso esika nyonso yo mwana Nzambe ozali keke so bapasi badefika ndenge nini soki ye na kati ya mokili Nzambe akolongola yo pourquoi puisque oza mwana na ye oza na elembo na ye oza kotosa mibeko na ye Nzambe amonaki elifo adégage ye de même asalaki na Sodome na Gomorrhe adégageaki papa na biso Loti mpo na nini bazalaki na bilembo na ye mpo na nini babandaki kotosa ye mais esika na papa na biso Eli akendaki ezali esika na Nzambe aorientaki ye akende mboka mpe akendaki kuna nzala mpe ezalaki ebele biloko kolia mpe ezalaki te bato mpe babandaki kokufa na nzala akosala nini aobéir voix ya Nzambe nde Nzambe ayebisi ye akei na ye ere akomaki na nzela nde mokanda azala koyebisa biso akutanaki na mama moko azalaki veuve azalaki na mobali te mais azalaki na mwana moko ye mpe na kati na ndako na ye azalaki na biloko akolia te ke atiaki stock non azalaki na mwa ndambo moke ya farine na mwa mafuta moke mpe akendaki koluka babwa mpona bao bafandaki na bavillage bayebi bavillage balambelaka makala te ube courant te ezalaka nde babwa bakende na baforet bakati babwa bati baye nango na kati ya mboka baye kolambela yango biloko kolia abandaki kokende koluka babwa wana me ntango akutani na mosali ya Nzambe Eli abengi ayebisi ye kende kolukela ngai mai soki moto asali mobembe molai ya liboso alukaka nde mai mama wana aboyaki te mama wana ndimaki ake koluka mai ake kopesa prophète Eli ere ameli mai ayebisa ye kende olukela ngai ata mwa gato moke nalia mama wana mpe akashaki mo te ayebisi ye ndenge omoni biso boye tozali na eloko te na ndako na biso nazala mwa farine moke naza mpe na mafuta moke nalingi nasala mwa gâteau ou bien chapati puisque à l'époque l'état d'Israël babanda kolia nde chapati nasala yango pour que ngai na mwana na ngai tolia mpe tozela liwa tokufwa soki mama wana banda koyebisa ene wana samoke mboka nyonso mobimba wana eloko kolia ezalaki te samoke bato mpe babandaki kokufa na nzala tala sikoyo puissance ya kopesa lelo biso bakimangise topesaka te lelo biso bakimangise te olekimangisa akoki koyepa ya yo mpona kopesa ata mai ya pamba ezali mpasi mpona kopesa ata eloko kolia ezali mpasi tala sikoyo puissance ya kopesa ndenge Nzambe asalaka likambo Eli ayebisi ye na yebi oza na eloko te kasi na mwa moke wana oza nango kende kosalela nga mwa gâteau dina autre façon kobea kende kosalela nga chapati obemela ngai nalia d'abord ngai epi okosala ya yo na mwana na yo mama wana atosaki azalaki na koyimayima na kati ya motema na ye te amonaki grandeur ya quantité ya pupule ezalaki nango te amonaki grandeur ou bien quantité ya mafuta ezalaki nango te kasi ye atosaki ndenge mosali ya Nzambe alobaki ake kolambela ye ake kopesa ye
elipe abakisi lokola bopesi ngai eloko akolia na kantine bino ekozanga te ti Nzambe akola kopesa lisusu mbula na kati na mokili biloko ezonga ebele. Ya solo mama wana akendaki asali ya prophète Eli azo kosala ye aya kokuta na kati na kantine ya farine na ye wana eza kaka ndenge wana mafuta na ye wana eza kaka ndenge wana. Babandi komi jour à jour pour jour, mois pour mois. Babandi komi ndenge wana. Pona nini mama wana eloko sila kite na kati na ndako na ye puisque atosaki mosali ya Nzambe. Den puisque azalaki égoïste te yango wana Nzambe apesaki bénédiction wana. Kasi lelo biso bakibangise. Nzambe azali ko recommander biso tosala mosala. Totala ndenge ni tozali kosala mosala ya tata Nzambe. Soki tokomi na era 600 tobeti kaki na biso babi nana futi kurate nana futi ndako te nana futi mai te. Soki mama wana pe abeteki kaki neke nano ngana mwana na tolie te so na pesi mosala Nzambe fare na biso ekosila ube mafuta biso ekosila kolamba lisusu te mbela zwaki benediction wana te. Tala benediction akopesa ndenge ezalaka. Soki topesi Nzambe pe azongisaka biso pamba te ayebi esika olongoli il faut azongisa lisusu puki osala ye mosala pamba te misala nosili te nano nkamba tosisi kotonga te nano États-Unis totongi nano te yango ezali kosenga biso motu mototonga nkamba mpe tobongisa esika tozali mais soki tozali kopesa te ndenge nini Nzambe akopambola biso tozalaki awa tolandi priere na bato misato mutu moko abonde tata Nzambe opesaka biso quelque part tobosaka kozongisa yo pamba te yebisa soki opesi biso tokozongisa yo 1/10 mais tobosaka mpe kopesa yo tala ndenge nini tozali koyibila tata Nzambe siko tata Nzambe akobénir biso ndenge nini mpona nini biso moko na maloba na biso tozali kotosa yango te mpona nini puiske tozali kozwa action ya kopesa te liboso ya tata Nzambe. Soki topesi topesaka mutu te kasi topesaka nde Nzambe. Mama wana amonaki Nzambe te ye kosala biloko akolia kasi amonaki nani amonaki nde prophète Eli na kati ya prophète Eli nani azalaki Nzambe aza na kati ya prophète Eli. Attention total je pense eza na kati ya mokanda Matthieu obeja Nzambe Yesu Kristo azala koyebisa baekoli na ye bokende koprêcher esika bozali kokende bomema sac te bomema eloko kolia te bomema elamba te nini esika so bokokota soki bayambi bino bopesa bango bénédiction soki baboyi bodégage poussière na makolo na bino mpona nini eza koyebisa biso esika nyonso yo mwana tata Nzambe oza kokende ozali na bénédiction pour que obéni ndako ozali kokende soki ndako wana eyambi yo bien obénir bango soki bayambi yo bien te obénir bango te otika bango nde wana oke na yo mpe yo nanga mpe tant que biso tozali koyamba bapaya epai ya biso topense na une chose toyebake awa nayambi mopaya boye nayambi nde serviteur de Dieu mpe nayambi Nzambe na retourne yango Nzambe ayebi te nini akozongisa biso kasi totala sikoyo biso bandimangiste awa na États-Unis mpona koyamba bato ya bandao na biso ezali problème te toyambaka facilement pamba te mpe bakoli ezala ebele mais toya tota sikoyo ndeni tosalaka na mosala tata Nzambe pamba te lelo soki tozwi farine wana na mafuta totia yango nde misala ya Nzambe tozali kosala oyo banganga Nzambe oyo papa azali korekomande biso motumo totongaka totanga tozali kosala yango ndenge nini tozali kopesa yango ndenge nini avant topesa Nzambe biso tozali kosala bakalkile na biso nana futi telefone te nana futi liboye te nana azaki carburant na kati ya moto na ngai mais mama wana soki alobaki ke soki kaka napesi yo nyonso ekosila omoi ngai na mwana ngai tolia tokufa mbele bakufaki periode wana mais lokola tosaki yango wana azalaki ti na nde wana Nzambe ekozongisa bango biloko kolia kati ya mboko bie mbula ebandi kobeta soki biso topesi tata Nzambe akotikala ndenge na biso ayebi bien ke papa te mama te apesi ngai na poche etikali vite dimanche prochain soki aye akozanga eloko kopesa il faut na bénir ye pour que dimanche prochain mpe aya kopesa lisusu na kati na église na ngai mais calcula Nzambe
totia yango na mpanzi, totia yango na nsima. Ya biso pa tondo totia yango liboso. Papa mama qui m'a dit to changer. Tozala lokola mama veuve wana. Amonaki grandeur ya nzala kati ya mokili. Amonaki ndenge nini bato azali kokufa te kasi atosaki. Elle papa azali koyebisa biso totosa ayebi ndenge azali koepargne biso makambo ebele ekota na bavi na biso kasi Nzambe aepanyaka biso na misala tosalelaka ye. Nzambe aepanyaka biso na banzembo toyembelaka ye. Nzambe aepanyaka biso na kote toteyaka. Nzambe aepanyaka biso na bamalade bitumande na depoil kwa ayebi ke soki na malade na odoze koti na nzoto na ye dimanche esika ya kwanda kawana moto musu akofanda te pona nini kisi toza kobitiya na kati ya mosala ya Nzambe. Mais soki toza kosala eloko te eza difficile pour que Nzambe epargne biso. Tala ndenge Nzambe epargnaki mama wana na nzala mwana na ye atinde bango mosala Nzambe aya mosala Nzambe azali Nzambe ye mokuseli aza parmi les grands prophètes, parmi bateaux, vous avez utilisé bango puissamment. Moto amata ki lola viva. Quelle grandeur, ou bien quelle puissance azala ki lango. Mais na nyoso wana mama wana ya tosaki. Ora nini pour que tout se le batata Nzambe mais biso lelo toto sakati au moins tozwa ya biso eza liboso ya Nzambe ekeza musika total so ina pesi bo siko rete kana fude nini ba oteka liwanda jour moto anda opeta papa mo kimangisa awa na biso exercice siko papa yo grâce à ça c'était monsieur tout ça c'est na makasi na kopesa mais na kazi que retira dans 3 jours et 4 jours na futa ndako. Papa wana na bali daza siku. Siko miracle Nzambe akosalisa dans 5 jours et 4 jours na koya kokuta boye na kokisi mbongo ya ndako ekoki na comprendaka te ndeni mbongo ya kokaka te. Pourquoi puisque tozaki engagement na topesa Nzambe ya biso ya kasima. Papa mama kimangise toyeba ndenge nini ya kopesa kata Nzambe. Ndenge mama wana pesa ki mosala Nzambe abanda kopesa ndenge Nzambe mobimba. Biso pe toyeba grandeur ya kokaba grandeur ya kopesa so tozali kopesa tozali kokotisa Nzambe na nyongo lobi tokobanda korapele Nzambe lokola Ezekiel na kati ya mokanda ezali korapele Nzambe kanisa manasalelaki yo poko lingi ngai nakufa Nzambe abasalaki yeba ane mosusu biso pe de même so tozali kosala mosala na Nzambe quel que soit bitumba malade nzala makamandela ndenge mais tokosala na bete na Nzambe kanisa ta banze toka na yembelaka yo kasi ataka titsaka na salelaka yo ata na botongi ya nkamba ata botongi ya Texas kasi na ngai Nzambe akose souvenir biso Nzambe bakotisaka ye nyongo so tokotisi ye nyongo avant kosala biso tobanda korapele yo lobaki otika na nyongo ya moto te mpo ndenge nasalaki boye oza osalela ngai te. Notre Dieu va se souvenir de nous plus vite que possible à couper sa biso. Yamba tozali nango lokola matin lelo tosi sibo na komba tata mwana pe tamoli mosantu amen. Tote makamoni. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Notre Dieu qui est encore que tout sanctifié, que tu remis à venir, que ta volonté s'affranchisse la terre comme le ciel, donne-nous de ta paix de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme pardonne nos offenses. Ne sois pas d'attention pour le bien du mal. Car c'est toi qui appartiens, l'honneur, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.